Kinshasa na biso réalité ya banaki réalité ya banaki réalité ya banakino Buyukite bukuyoka kaka Kinshasa na biso kin eleki partout KNB Kinshasa na biso kin eleki partout Kinshasa eleki partout mikolo neza bino pardon Jima sala yolo karatakate ya on a bien yo Jima mukende umela KNB kin eleki partout rien à dire toi na terre envié parce que kin eleki partout et losako liboso ambongo mosanto azate Céline Don Kardasha isongolo bisous bye bana kin ke bana jako zape so kuta nango KNB Telema qui chasse l'équipe partout Jimmy Mukendi umela KNB ko zape te so kuta nango check ovandi mokolo malamu na balandi nyonso ya magazine Kinshasa na biso oyo mesana toujours kopesa bino information ya solo. Ba mesure au gouvernement ezwaki pona to protéger ba Congolais. Il faut petomi batela. Tous appelés par précaution. Il faut à tout moment appliquer la mesure ya hygiène. Kosukola maboko très fréquemment. Soki omoni motoazo kosola ou bien ako éternuer. Ko poussa na pembe na yete. Il faut zala la distance mo il y a plus de 1 mètre la musika na ye. Soki pe yo okosoli pour nous protéger baninga il faut couvrir monoko na zolo na yo na mouchoir obwaki yango osukoli pe maboko biso ba congolais il faut tozala ekenge tolanda mateya oyo ba professionnel ya santé o ba komi kopesa biso pona to éviter bokono oyo ezwa biso. La disposition pour lutter contre le coronavirus na RDC, président Félix Tshisekedi yemoko azopesa yango. Compte rendu à gouvernement par rapport au coronavirus au Salamaki mardi le 17 dernier, ministre d'État et porte-parole au gouvernement Jolino Makelele Aloba Kiboé. Compte rendu de la réunion restreinte du gouvernement de ce mardi 17 mars 2020. Ce mardi 17 mars 2020 s'est tenue à la Cité de l'Union africaine une réunion restreinte du gouvernement sous la présidence de son Excellence M. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, chef de l'État. Un seul point figurait à l'ordre du jour, à savoir la situation de la pandémie de coronavirus en République démocratique du Congo. Compte tenu de la gravité de cette pandémie, le chef de l'État a tenu à ce que le gouvernement puisse prendre des mesures fortes en vue de l'éradiquer. Après avoir entendu le rapport du ministre de la Santé, complété en cela par le docteur Mouyembe, responsable du secrétariat technique, ainsi que d'autres experts, faisant suite à la réunion de la commission spéciale mise en place au cours de la 25e réunion du Conseil des ministres du vendredi 13 mars 2020, et pour éviter une chaîne de contagion, des mesures importantes ont été arrêtées et feront l'objet d'un message spécial du président de la République à la nation dans les heures à venir. Ces mesures ont trait notamment à l'accès au territoire, au rassemblement des personnes dans les lieux privés et publics, à la sensibilisation et à la protection de la population, au mouvement des populations à l'intérieur du territoire, à la prise en charge des personnes contaminées. Commencé à 18h, la réunion a pris fin à 20h40. Je vous remercie.
Réunion monene salami lelo entre ba membres ya gouvernement na ba responsable ya ba réseau ya télécommunication pour na lutter contre coronavirus. Cadre ya ko stopper maladie oyo ya mabe ezali koyela batu awa coronavirus oyo ezako boma sans pardon. Gouvernement de la République démocratique du Congo à travers ministère ya santé na ministère ya PTNTIC babandi déjà ko ba disposition. Retenir numéro oyo 109 na 110. 109 na 110 ezali ba numéro vert oyo ezali ko fungwa makala te pona yo o alerter soki omoni to oyoki mouvement ya mabe par rapport ya ba symptômes oyo bazali ko pesa pona maladie ya coronavirus. Ministre ya santé Eteni Longondo na vice na ye Albert Petit pena ministre ya PTNTIC Augustin Kibasamaliba bazalaki en face ya ba opérateur télécom nyonso mokolo ya lelo o basalelaka biso na ba réseau téléphonie po ba résoudre likambo wana. Directeur général ya Orange Gérard Lukaso ndi a expliqué na micro ya KNP. Cette rencontre a été l'occasion de faire le point sur la situation de la crise que nous avons actuellement, la crise du coronavirus, et mettre en place un mécanisme en fait pour pouvoir collaborer, utiliser nos différents moyens pour aider à lutter contre ce fléau-là qui est en fait un fléau qui touche tout le monde. Donc ça a été aussi l'opportunité pour nous en tant qu'opérateurs de rappeler que nous sommes totalement à la disposition des autorités, étant aussi concernés que tout le monde par cette crise, et donc mettre à la disposition à la fois nos moyens techniques, mais aussi toute notre expérience, puisque pour la plupart d'entre nous, nous sommes des filiales de grands groupes dans lesquels nous avons aussi l'expérience de la gestion de cette crise dans d'autres pays. Et donc ça a été une séance de travail qui est la première et qui devrait nous permettre très bientôt de pouvoir mettre en place quelques éléments qui vont aider à la fois la population mais aussi les autorités à gérer au mieux cette crise. Papa, maman, retenir déjà numéro Oyo 109 na 110. Soki oyo ki mwana za kosola na ndenge ya mabe, fièvre ya makasi na ba symptômes mususu ba pesi. Ba numéro Oyo bakobanda kotindela bino pe ba SMS pona kosala campagne boye ba ndenge ya kosukola maboko to se protéger. Tout isana bilongité musika bambote ya pamba tika surtout ba baisse Kinshasa et l'équipe partout. Na cadre kaka ya évolution ya coronavirus, lelo tosali constat que Chine a longi complètement coronavirus pe a réduit le nombre ya ba contaminé na ba décès. Kasi boye ba que na RDC to passé de 4 à 7 cas parmi bango ba personnel soignant. Bonne nouvelle, coronavirus tokoki kolonga yango soki ba mesure anti-contagion ezali respecté. Chine a outi ko prouver biso yango. Nouvelle kitoko oyo euti na ville ya Wuhan, oyo ezali ville principale et sika virus oyo ebimaki pour la première fois. Plus de 2 mois, ville oyo bazalaki na souka na cauchemar, kasi après ba effort fourni, lobby dernier patient azalaki guéri pe libéré. Oyo eza nouveau signe ya espoir, Chine a outi ko pesa na mokili mobimba. Directeur ya hôpital oyo a déclaré que na première semaine na bango après avoir découvert virus oyo, tozalaki sous pression pona ezalaki likambo moko nanu ekomate na Chine depuis Chine ezala Chine. Entre janvier et février, ville ezalaki à genoux, na ba milliers ya batu déjà atteint na virus pe bazwa ki trouble po ba banda ki ko yeba te ba simba nani batika nani ba personnel bazalaki mukie mais ba cas et débordaki po ba se retrouvaki na 12 000 patients à traiter na semaine moko ezalaki facilité. Kutu président na bango Xi Jinping a félicité ki ba médecin nyonso alobaki na bango baza ba ange pe ba messager ya lumière pe ya espoir pe apesa ki bango ba éloge oyo bazalaki ko mérité avec plus de 3100 décès pe 81 000 cas enregistrés. Chine est outi na véritable cauchemar selon président na bango. Lundi eleki Chine mobimba et enregistré ki kaka 17 nouveaux cas pour la première fois depuis virus oyo ebima. Pour avant, bazalaki na ba 24 cas par jour na chaque ville ya Chine. Bon, imaginez Chine est dans combien de villes? Donc, basali programme très significatif.
Donc ya koyeba ezali ke respect ya ba mesures préventives oyo population ezwaki très au sérieux nde eboti fruit oyo pe lelo etikali kaka na baka ya moko oyo pe ezobeta manango dada sans kosamba na yango bandeko toto samibeko bandeko ya santé bazopesa biso po virus oyo ezoboma eza sérieux tala kaka okufa kaka po oboyaki kosokola maboko kokanga zolo pe monoko na yo na masque pe ko éviter ba place oyo ezali na ba entroupement ya batu omoni te ke ozaka ndenge mona mutu oyo amidiembiki yebela ndeko po santé eza na prité mibatela po obika yo na libota na yo. Kinshasa eleki partout. Honorable Patrick Mouyaya Eli Afuna a lancé un message pour le coronavirus à sensibiliser Banakin. Banakin Bana Congo mabe koti virus otozoyo ka coronavirus ese kote le biso na mboka tomi batela to batela Congo komi batela lelo elakisi mbote na liboko lisusu te soko nyo kosola na pembeni soko linyo bipwepo ndenge biso tozaka tokoma koyamba na kotutisa na mitu wana pe lisusu te mieux totutisa na biso makolo mais tomi batela to batela mboka likambo ya coronavirus wana etali ba chinois kaka te etali ba américain kaka te etali ba français pe kaka te etali biso ba kinois kin eza porte ya Congo mobimba mukie wana mabe wana esi ekoti biso bana kin to telemelango po ekotela bandeko na biso na arrière pays te bino bongo boyebi bakoko so toza na wana mboka yango natindeli bino maloba oyo bobosana te mbote na loboko tika o bisou o bipwepwe tika o kosola na pembeni mais eloko moko oyo bokoki kobosana te pe fo banda kosala ngo de chaque à tout moment kosukola maboko okoti boyo simbi boyo sukola maboko okoti bosombi ata mwa désinfectant osukoli maboko na yo mama osukolisi maboko ya papa osukolisi maboko ya bana bongo nde tokobatela Congo tomi batela to batela Congo nzamba pambola bino. Beltexco na souci oyo azalaka nango mpona Congo azoko bakara kosala ba produit na ye ya sika. Beltexco toujours proche ya peuple congolais auti kotia na marché gamme ya sika super glue Simba kol oyo ezali transparente ezali kokole na quelques secondes ya pamba ba pneu ba sac ba tasse atape ba jouer ya bana na biso. Super glue Simba et résistaka na ba température extrême okoki pe ko utiliser yango pona ko bamba ba sapato. Na plaquette na yango ya 12 pièces. Chaque pièce ezali ko peser 3 grammes. Na yango bana Congo mobimba bo utiliser super glue Simba po ezali na qualité supérieure pe quantité suffisante oyo eko servir moto nyonso ako utiliser super glue Simba. Ba commerçant occasion yango yo Beltexco amemeli bino po na ba bénéfice oyo ekoki kosunga libota mobimba. Ezali kotekama partout na ba magasin Beltexco nyonso ya ville province ya Kinshasa. Somba plaquette verticale pe plaquette horizontale ya col super glue Simba okozala desi ata soki mokete. Beltexco na peuple congolais moto akokabola bango a elite. Kinshasa eleki partout. Tina Ajline ba parents ba sengeli bazwa bana na bango en charge. Population ba pesi e yano na micro ya Hervé Zaka. Tout le monde a bakino ebele bakola bakoma mikolo mais bazo continuer ko vanda kaka pa ba parents na bango. Okomona mutu aza dia na 40 ans, papa azo sombela eli pana tongo na pourquoi pe azo zela fufu. To ebiteti na âge nini ba parents ba sengeli kozwa bana en charge. Yango magazine KNB to kitaki sur terrain pour toute réaction à la population. Parents balemba kabana. Ozo comprendre pour ce que combat tamsu mwana 15 ans akomozo mibali. Mwana zoboka makutu ayebi tatate. Ozo comprendre ndeti biso ndenge bapokola ki biso
et pas pauvre papa na biso et pas pauvre maman na biso balembi biso te tozolakisa te toza bana bango nde mutu baboti biso sikoyo nde makambo echange nango sikoyo ekomi omona kaka mwana ya 15 ans akomi komikipe ye moko mpo nini baparent koboma surtout baya mibali bakomi bakuluna bakomi osala bamama bakanda mpo nini mpo vite okomi nango ya mabe para bana kozwa mwana en charge banda aboti ye atangisi ye ti classe ne esili nzambe asungi ezu mosala ye moko mwana ntango komona ke nga baya nakomi na charge yanga moko nde para kotika kozwa mwana en charge soko mwana nde mutu akokoma kosunga para bato bakomi na 40 bavandaka kaka pa bapara na bango mususu mosala eza te mususu para batangisi ye te aza na makoki te talaka mboka wa ndenge ezokendela para ntango alobi ke mwana akende koluka esika na yo yo nde fo sunga mwana na yo ozwi mwa mbongo quelque chose opesa ya bana kotravaye yango nde kopesa ye papo ameka kozwa esika ya ye moko principe mwana soki se akoli oyo azwi mosala na ye wana nde amizwi en charge à se prendre en charge mais soki on a sali te para aza obligé koaide ye te 40 ans wana vraiment yango te 40 ans fo alukaka même fi na ye age wana olobi ya ba 35 40 ans fo mwana même aluka bato mosusu mpo bamosusu mpe bazoluka baza na baparent te baparent baza te mais aza kodébrie bana conseil na kopesa bango bana bazalaka na botosi batosa baparent bakonzi ya mboka epuis bana baza na vie de prière intense soki na vie de prière intense okomonaka nzambe akopambola akopesa yo mpe eloko nini yokosala na vie tina 35-40 ans eza normal te papa to maman azwaka yo toujours en charge toyebi ke misala eza pasi mais esengeli kobundabunda mpo na okoma indépendant mpo lobi mpe osunga baboti na yo Kinshasa eleki partout. Gestion ya téléphone na ba couple, est-ce que moi c'est mobile bakoki kobomba na ba code? Phénomène schéma mot de passe na ba couple est comme fréquent à Kinshasa. Na kati ya ndaku mobile atia code na téléphone na ye, moi c'est pe côté na ye atia schéma na téléphone. Transparence ezalaka susu te et pourtant tango babala naka bakomaka mutu moko. Mais pour na nini téléphone est comme si bango deux personnes. Bon, nayebi te d'après moi bon, téléphone eza ya mutu. Ngala téléphone nanga akala cheko de tani ngo mo sanga te so ati téléphone eza ya yi yanga eza yanga. Donc la boulot eza te yeso mutu ati code na téléphone ngo la sa te ke azobomba makambo moko bien so betina na eza portable ya yi. Et terminé, on a mis un vraiment, c'est normal. La connaissance, avant la lingaï, à la connaissance, il y a basse na mibali. Donc on a dès qu'il y a la ligne, à Zapena, Batunaye, donc on empêche de qu'il y a ça la bonne, ça petit téléphone, on a Ezaïe. On a éduqué que moi, c'est la c'est tout. On a confiance, le téléphone, tu ça. La vie elle est de vivre ma belle fort. Donc c'est un manque de confiance. En plus, baka tous on a mboka na biso, tous on partout dans le monde, tout le monde a gagné. Ma basa mabala bakomi ko bimana mibali bana mike, mibali mabala bazo bimana basi msusu. Donc en fait, yango mona tam susu moi ça na ba jemo bona chombo préféré ata code pour rêver c'était pas journal. Donc mon téléphone en tout cas ils ont créé ma camp fort en mboka. Donc tout ce que mon bal nous savons ngani moi sina ngani moi sina mais azape na banjonzi musuna ndenga mopanzi. Donc en d'autres termes fait to volo bageno za na ngombe infidélité. So mona papa moko ya mukolo na mona moko ya mukesha ni fimo ko boyo zo mona mama moi ça dibala na alliance maintenant ya nke moko boyo ezana ko motu ya tege moi sitango na ndako na mobile na otsa code na téléphone. Sobo linga mobile na yo téléphone na yo fo mobile na zo accès à téléphone na yo contrôler rango ata la téléphone na yo le pour bolinga pour le meilleur pour le pire en fait pour na mwana karona na golo ba téléphone na moi si o azana kata ndako na libale goza na code te tous à la fidèle donc tous à la fidèle
ntango olinga na mobali na yo ndima tia na palais donc c'est que ye wana nde moto poni azala na yo bovivre na ye ti suka nde nzambe amema bino donc soki olinga mobali na yo tika azala na accès sur téléphone na yo mobali mpe soki olingaka mwasi na yo tika azala mais makambo nyonso nde toomona kosimba mpe téléphone ntango mosusu ya partenaire ekoma ocrée makambo ebele na mokili oyo toebomi mabali ya bato ebele likolo ya téléphone somona donc nga na koloba soki olinga mobali na yo kotia code te kotia code na telefone eza mabe te okoki kokode telefone mpo na bana bazala na accès te na kati me kobombela partenaire na yo mot de passe wana nde ekomi mabe mpo na couple secret ezalaka te confiance na transparence nde esengeli erenye mpe mwasi to mobali oyo aza responsable abangaka na ye te soki moninga asimbi telefone na ye mpo baza eloko moko. Kinshasa eleki partout. Otiki mbongo te okuti bilia okolia to okolia te population ba réagir na micro ya Hervé Zaka na Honorine Kinwani. Babengaka bango ba gigolo ba mibali oyo ba dépendaka na basi kasi échanger forme et comme que mubali a kotisi wenge na kati ya couple, c'est-à-dire papa abimi na tongo atiki ata infranté mais ayebi ke tango akozonga na pourquoi akoki kokuta quelque chose effectivement pe ba mama na mitema malamu bazaka nango bakoki kotika bana na nzala te basalaka toujours quelque chose po te bana balia kasi yo papa obimi ozongi okuti balambi okolia to kolia te na rotuna ta servinga na rotuna eske biloko ngo bozwi wapi natika kimbongo te na jige nano soki ebisinga no lia kaka ngabi no na kolia na bimbongo uti wapi pesi bimbongo nani tato papa leki moko ayaki atika ki bambongo ate batika ki ngambongo ekuta ki place besat na bomba ki mambongo moko bona servaki a sava soki na yebi position yango te non na kolia te donc c'est ce que c'est clair te na kolia te na tiki yango na soki na chambre to kosola na chambre na kotuna ye mpo na kolia mbongo ndenge wana te biloko ya lambi na kobouge yango na mpona tuna yeke te biloko mbongo oyo olambi yango biloko ozweli yango wapi expérience eza claire te bon il faut napesa bapunition bon conseil na kopesa bango ke oyo bapapa na kopesa bango il faut ozala na contrôle zolana envers bama il faut ozala na contrôle na kolia il faut kotravailler mpo mama azala un peu à l'aise il faut travailler moi muke olakisi ye po makanisi ke musika te en tout cas po na ngai vraiment biloko bongo na kolia nanu te fo na yeba no po mwasi nanga alamba soso na absence nanga na tikeli mbongo te omoni ke eza clair te c'est que aza mwasi moko asaka mobulu na sima po ngam na tika mbongo kolia ngam mobali no na tiki mbongo kolia te na kuta mwasi na misoso yeba nano ndeni wana ezalaka te mama ezalaka te mais mwasi il faut azaka na secret moko il faut yebisaka mobali na ye soki aza na mo eloko moko akosala na absence na mobali il faut yebisa bien avant que papa tana na eloko moko so ekuta na lambi c'est que eloko ezaki boyeboy mais soki nga na tikeli ete na ekuta lambi soso na osepela te net mwasi na nga net nga na osepela nango te pe biloko wana me kolia na ndako te soki na ye na ndako natikaki mbongo te me nakuti madame alambi na kolia ezaka bambongo na nga na banda natikelaka ye ta mosu atiaka mpe mwa kese na ye me amoni ke lelo papa azangi atikali abeti na ye mutu alambi bim marqué à l'extérieur compte double atakutu ba mama air moko ba bombaka bambongo mosusu bazwaka epa na biso bapapa po baliesa biso plus tard mais keba alors papa keba jour mosusu bakoya kotia yo bina kati ya ndako na yo olie mbongo ya mbanda esali salite mobali esengeli atikala mobali Kinshasa eleki partout. Bathéâtre na Kinshasa ekoma lié na sexe toyebi te eza koédike to kobebisa reportage ya Hervé Zaka na Honorine Kinwani. Ozwi chapelet Maria otie na kingo mais photo Maria ozipia ona kati ya de mabele bon Maria soka yoki mulunge yoko pamba mandenge na tango ya théâtre ya badanga ya bamafura ya bangadia dia ngadiosi ya ba sans souci to ya bamangobo théâtre topé divertissement o ezali lié na ba artiste dramaturge ezalaki attaché directement na koseka topé na divertissement pour na ko détendre
population to pe bato yo basala ka misala auti musala lembi afin ndako atala po aseka kasi ba théâtre ya lelo soki ofungoli TV bêtise na bêtise o to benga na lingala makambu ya salite atabino moko boyo kandambo basoko ngai na kuna basoko nakuna basoko na le mama tata na yo komene na papa na ngai likinze likinze o uti na masoko tata na yo likinza seki mama na yo pui te mama na ngai masoka masoka mama na ngai botinga masoka yango yo botama na kikozo nini tata na yo likinza mama na yo masoko yo moko mwana soki pui soki nani population oyo bakutanaki na micro ya KNB bazangaki maloba te bateatre ya kala toyebaka ezalaka bateatre oyo ebandaka mingi koedike te me kosekisa basali neti badanga nde toyebaka basali mwa eloko moko oyo kosekisa kaka bato me lelo eza te kaka teatre atati na monde ya bamiziki betise ekoti trop toboyi te balobi monde eza koevolue mais évolue biso na makambo mosusu ekofungola biso cerveau betise eya te ke monde évolue non en tout cas vraiment na page wana il faut l'état azwa mwa bamesure basala théâtre so basali théâtre oyo esalaka mpona éducation nde tomonaka bafilme ya Nigeria omoni histoire ovandi vraiment na ndako na baparent omoni histoire moko boye ya vito ya mwana moko boye ebandaki na souffrance ekeiti na suka komi na mbongo donc eba histoire moko boye ya makambo tomona na ya biso awa eza vraiment bahistoire te eza toujours bêtise éducation bana ezobeba ya tozofanda tozotala TV esika moko na bana omona babétise wana eza malamu te ote ya mwana nini donc eza propre te en tout cas sansi akoka na otala babiloko wana batika babiloko wana eza malamu te basala ndenge ezalaka ya kala nde tomonaka bapapa na biso ya kala nde banda kosala me bango sikoyo babebisi donc so basali ndenge alaka ya bato baartiste na biso ya kala bakokodi ya nzombo banani ekozala malamu batika babisala sala oyo bango basala wana éducation ya bana mposa babiloko mo totala ngo na balifanto na palin oyokayari mo bétise o fumba moela nini okuna tesa siko bien te ya momo na papa vai na balifanto bango siko baosala babiloko wana etaka biso baartiste ya mabele oyo biso mpe toyedika masi kapela banzembo toyemba toyedika masi bango mpe to baosala babiloko wana fo bayedika public na biso na masi na biso oyo po eza respecte ke otala TV na bana na papa babétise ezoleka totala yango en tout cas tosala pasi fa bamekana na kobongisa mposa so ezaka succès eza mpona babétise en tout cas ezala mwa pasi mais so eza succès eza mpona logique ya makambo ya vie baosala ya mosala baosala ezala bien mpe tombola bango mais babétise nde eza bien ti baarrangement bakonzi ya mboka to pe baencadreur ya mboka na biso esengeli botala likambu oyo malamu bilenge ya mwinda bakenda wapi bato basambelaka ya solo bakenda wapi po to sauver jeunesse na biso na ba bêtise ya boye encourager na batu mususu kasi bino pe ba artiste est-ce que po ça la comédie to po sekisa esengeli kaka olo ba bêtise to esengeli kaka olo ba makambu ya salité to esengeli kaka olo ba makambu ya terre à terre boyo ke la bana bino moko pe mawa Kinshasa et l'équipe partout va se troca fa la partie date de foot tokomi na suka édition ya mokolo ya lelo soki bosepelaki na yango topesa merci na Hervé Zaka azalaki nsima ya caméra pe na tonsiata na réalisation pe bobosana te kosabone massivement na chaîne YouTube Kinshasa na biso Kinshasa oyo eleki partout. Magazine Kinshasa na biso réalité ya banaki réalité ya banaki réalité ya banaki no